Cynthia Kapashi azana zemi basé na zemi ya Cynthia te Cynthia za mwa mukete bébé Cynthia za mukolo et puis zemi wana eza ya molimo te une fois internet pourquoi vos arabes zemi wana mwana wana c'est ça ange assez que la mwa nzambe comment est-ce que torturer mwana bato comment est-ce que maintenant je fais close na biloko wana nazongi nanu na makambo ya Karine o balobi que basali télé o yozo ebisanga que ba charge basali télé réalité pour na nini pour na ceux qui peka et moi je respecte tout le monde papa na azali na respecter mon bali wana na respecter mon kolo zemi wana je veux pas parler de Cynthia je veux pas parler des zemi à Cynthia en tout cas excusez-moi wana voilà na bimi vraiment place wana Siko lokola c'est connu de tout le monde que non Cynthia Kapashi Gloire Lang bayoka na raté na Karine Mokonzi Cynthia Kapashi za na zemi ba charge ba osala télé réalité ya manga mwasi moko azasu ndenge ba imitaka Cynthia Kapashi ba kiki peka alati net azana zemi yebisanga so quand ils font ça lobito monango ezala posté na mur ya Karine Mokonzi. Tu veux dire que Karine Mokonzi est toujours innocente par rapport à Makambouana? Je veux parler de gens oyo baza normal parce que moi non baza normal non lobela batu oyo baza un peu na bango kaka to loba maso na bango non senga Cynthia Kapashi toi na monde internet bino monde mutu botika ikende boy de biso pe toye to kotika na balinma wana mais biso to kota balinma buzoba te mais soki buzoba au départ ezalaka te elinga peza aboite ke ba ndo saka na mwana azana libu moi je respecte beaucoup parce que moi na wana to ebite lobi ozala nani to ebite pour Karine Mokonzi, je suis pas pour Cynthia, je suis pas pour na ba charge ou bien ba chinois, je suis ni contre ya batunyo soana. Mon natie botelelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous avoir information à temps réel. Congo Température. Et yena mo pepe asika. Ya tobina Congo Température. Et yena mo pepe asika. Nous sommes à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, et vous nous suivez de partout dans le monde à travers www.congotempératuretv.com. Question de vous informer, de vous mettre au cœur de l'actualité. Nous sommes toujours là présentes, quand je dis présente, parce que ça s'agit bel et bien de cette grande équipe technique qui ne cesse jamais m'accompagner. Là, je vois directement Shadrach Marayou, le papa d'Histoire. Un grand merci également à Kenzo, à la régie finale. Je ne peux pas le dire. Un grand merci à Madame Rosette Lafleur d'Hambourg, pour pas dire. Un grand merci également à Madame Mirador Ngambou, la présidente de l'association Béni l'Espoir fait vivre depuis Paris, tous les membres de l'association Béni l'Espoir fait vivre depuis Paris, Belgique, Allemagne et pourquoi pas ici à Kinshasa. Et je n'oublie pas les fidèles abonnés HK Hervé Kanga, les barons depuis Turquie. Je vous salue HK Hervé Kanga, les barons. Big salutation à vous et pourquoi pas dire aussi un grand merci déjà à Reti Kapinda R9, je te salue. Et je n'oublie pas Igor Mitou et big salutation à vous également. Voilà, aujourd'hui, je suis avec une consoeur, elle c'est Angela la poupée Barbie. Naïne de comme campé ko beta masolo actualité to seulement mignon c'est les caca. Et na milé na biso actualité c'est les cas qui a musique, les cas qui la semaine dernière au courant de cette semaine, il y a moi au puis le mois dernier et poupée Barbie n'a invité dans auto seulement masolo wana to solo masolo ya kisongi ya ba chroniqueur ya ba journaliste ya net oyo ba oui basi ba koma mibal ba koma ki songi net kaka et basi puis koleka basi ba komi na lokuta. Oh, omoni nani wana kutu ndeko nangai. Oh, omoni nani wana kutu ndeko nanga. Voilà pourquoi et na sepela qui est appelé moi moi si ndeto me camper au sola na yango elle c'est Angela poupée Barbie. Limisa. Bonjour. Bonjour. Na sala.
osali ndeni na campagne ezaka mbote bandeko na bino bolanda biso na Ken Piana nani Ken Piana ah si ça maman solo yango que je salue asala ndeni voilà Angela Poupée Barbie Boni ça va. Ça fait un temps hein, na yamba kala na plateau nanga. Vraiment, merci beaucoup à toi, Jaffer. Kala, parce que la Zala qui pétait, moi, tour, Chadra Kayebi, moi, déplacement et tout, mais non, je suis là. Sur la peu makambango, tout bandang pe kamba mongo. Obi kala pour ça qui moi déplacement. Est-ce que le coup tape côté na makambo na musala biso le coup te côté makazi. Tu sais que oui, tu peux beau voyager et ça pour na ba avantage par rapport à vision na ba projet na yo. Est-ce que nous sommes obligés Angela net on doit voyager na bio voyager régulièrement. Est-ce que on est obligé kaka ngayo na sana kati ya ba benga canon rapide. Twaka ngayo na sana kati ya nini bo twaka. Tout ça pour quelle impression, pour quelle finalité? Déjà, pour répondre à question na yo na pe simbo te na R9 mon vieux Richie Kapinda R9 o komelanga te mikoloni na Chadra Kabomi o tonini et à toi aussi l'honorable Alpha Imbolo na kati ya Belgique. Déjà ceux qui makambo wana esalamaka trop na milieu na biso ezaka bamosusu bazala impressionniste donc ana posa a impressionner bato comment est-ce qu'elle vit ou bien comment est-ce qu'il vit parce que eza biso na bino mibali na basi au mati avion ok peut-être Dubaï au kangi photo au mati ok ce qui wapi ou bien Brazza ou bien Pointe-Noire au kangi photo je sais pas ça c'est fait pourquoi parce que nga ezaka rare ezana ke Lubumbashi ezana ke Brésil ezana ke Brazza au mona kena kanga photo na tchana loba na otinde la bino batunanga bino Muna Shadrach Jordan et tout mais pour la publier c'est vraiment difficile et na comprendre eloko wana te pourquoi ça la mabongo pour na kato mona ke Angela kenda ki Jeffer amona ka monter ma passi Muna kenda ki amona yo ka monter ma passi et puis tant yozo sala bongo mutu mususu aza faible en esprit à comprendre que ndeni ni ye akei bongo msu ye asimbi boyo bien ya Willy Moucheni mutapesi ou bien R9 mutatindele billet ou bien je sais pas qui a tindele billet menzo que ça ba propre effort ya yomoko et tindio kende ba place wana tango yoka bongale ngana ke okota so pe pa nani et pas mettre morobo bien diable morobo non salelanga makambu pona kende oyo simba moto pour rien donc ngana ke ina ndenge na ngava normal en tout cas biloko wana zo sala ma trop na lukuta mususu ba mona kena été neti na yebi ba vieux na ngebela na tanga ba kombote pona respect na ba onka ya internet akenda soko beti sota musu na ko comprendre moi je peux me permettre autant à kombo pour ngam na poser ba question akenda emsu Kenya kala ya na biso ya kala Frank Stemai te na bombi comme akenda Kenya ya kala vraiment mais aye ko lamusa sous moi photo nga tchango sur internet et puis nga na tunyeve oza te non na uti Kenya non na zaku na avion zo mona te na ke Kenya mais tant on a tout même bilamba o apibilaka photo même bilamba to ce qu'on a tout ni muna ebisanga tika wana bilo alukuta wana za photo akala kenda emsuku tu yo mikolano bunga na internet nda esko ko lamusa ngolisu pourquoi ko impressionner tumusu ba yeba ke yo voyageur bio ke na c'est pas vraiment la peine yo ça bloko wana ngana ebi Angela tant muta voyageur net yo voyageur monsieur c'est cause pour des raisons privées personnelles et puis monsieur c'est cause pour des raisons professionnelles net na kawana so c'est pour des entre des raisons wana raison ni pena où il faut que ça normal que non au publier photo baninga no bamona est-ce que na cadre ya voyage professionnel tout n'a pas na cadre professionnel l'on dit mais à la bongo parce que déjà quand tu voyages peut-être non voyager msuna loba robino na ketoke délégation c'est mieux na kanga photo na cha poeza artiste à reconnaître musala nanga alobito kende na ke ko zwa ba image kuna et tout wana c'est bon non kene msusuna je sais pas Fali ou bien ba musicien nyonso wana na kena bango wana na kocha photo et non na ke ba raison ba nani ba voyage privé na ngai na zui photo na kangi et après bato musu ba interpréter on ndenge na bango musu neka to yo kaka musu muto interpréter na ndenge ne wana ndeza mabe bomba parce que discrétion eza loro mo les arabien na bité so na lobby mo ngo bien po comment ba yo chango lisuso bokechu musu ya mi balé non venanga bokechu en tout cas
tant ozozala discret na biloko na yo et permettra tendoki acha misu muto mabe acha misu nga lelo na ko ndeko ndoki peto ki mutema be ba maladie be maladie na ebisio maladie wana na internet ezotambola neti na vieux na nga ebisinga en tout cas il faut éviter soko ke musala osali boulot non directement tu rentres chez toi à la maison et le vandi na ba Shadrach vandi na ebité soki ba 21 92 ovandi na bango nyonso wana eko pousser yo osala makambo mususu emsu yo osala ngo dans le bien mais mutu mususu osala ngo dans le mal après aki osala babilone ezanga tina aki obwa kilo malade po ezanga ba cancer ebele babwa ki ba mpese babwa ki ba mbasu babwa ki ba malade ebele zaki ka motema mabe abaninga en tout cas motema mabe wana comme ezo exister nanu na mokilo esilate et vena ngakuta lobi etika ka poison na internet po poison na yo ki onte mais obwa ka malade ezara trop mais poison ezara en tout cas tout éviter Shadrach soza baninga yeba et puis tant ozo mela ou bien ozo lia olingo se soulager pourquoi pas prendre ton verre ou bien ta bouteille tu t'élèves au télémina yango ke se soulager et pourquoi couper sa confiance makasi muto aka muto nakolongola ba tête mwanda mbonga na yebani na bino parce que to banda ya kala ya tongo to yebani vraiment que notre Jeffer alinga boité Jordan alinga boité Shadrach alinga boité muna alinga boité et tango yebi ke baninga na balinga boité donc yebi bango bovanda trop ya kala et il faut ko éviter mutu nyonso te za ya sa confiance ata bo umeli je peux donner confiance na yoboé peut-être yozo bulelenge lo mso nga na ebité Angela wana zilano barbia na mikanisa so ndeni mikolo encore azonga internet azana aussi ses carrières pouf ba yo boa ki la maladie non le kasu na écran te pour ceux de na zamba suno koma te keno na rosa l'émission na yango bon koma ndeko yambanga pona batu ba edengai siko eloko bon peut commenter il faut ko vivre na discrétion donc voilà mais soulever peu point mon robot wana parce que to sur l'appel mail quand même obi soki net ba boa ki lo mbasu to royate po o présenter émission to royande po to yamba po mais cette manière de faire les choses, Angela, au salaire musala et en se photo yoana na mati Dubaï et non na kebo maintenant on va sur na likolo to komi ko yambayo to komi ko senga iso so balisungi c'est que musala on va sala on ndinga lo yenge muta se préparer rater parce que une personne qui se dit professionnelle avec non je ne vis que de ces professions dans ça donc tant on suis sans faut na ba que non 10 na épargner pour eza on de lobby ba kotangela kanga comme ça na kati ko tuyo na question lelo to mon frère na biso vie de loin so que za ki aide ya mama Olive te asungaki oui asungaki était mais lelo emsuto obeta li solo mususu pour na frère na biso vie de loin mais tant que mama wana azaki azana motema bolamu asungi lelo frère na biso azana mboka ba paya pona balandela soin siko na place wana nga na poser ba question te parce que ba question eza yo ba réponse eza ngai na place wana to loba ke vide loin a préparer ki lobby na été quelque sorte okolo bango vide loin a préparer ki lobby na été parce que so to mona vide loin to moni ke vide loin c'est qui ça raza comédien oyo azana ngo yamakila donc a préparer ki angote lelo mama epela nani a imita ko loba ya mama epela te basé belo bazo bima o ya ba mama epela parce que mama epela yaki na système ya bangala ya ko loba wana et tout ce bangala ce ekolo mo a imita ki wana donc ba mongo merci donc mama epela pas préparer ki vient était pour lelo tomoni a komi au sala ba interview ba vidéo na église et y a bima et tout comme ça nyonso wana donc a préparer qui lobby na été ou bien a préparer qui en même basu comme les moto makasi donc faut que na ndinga église OK na on hôpital le lobby 600 lobby kuna 80 000 lobby kuna 50 000 peut-être que non bon ezo pe le lobby ba comédien na biso est-ce que vraiment bazwaka bango na valeur ndeto bazora ya libanda question mark et question me supposer par toujours quand on même ligne d'idée wana les lope ba journaliste et surtout ya net ba comment ba maman impressionniste au moins tant mususu poupée a foutre la ndako 400 ne pas mbaye moko les lo soko kitina kin oye oluketa moi 4 journalistes au moins na mutunyo sa luketa a foutre la kaka ndako monene nana nini mais so bolanda source na ye otata mususu côté ba parents ne bazali otata c'est déplorable ozoma que quelque part musala on to sala on karaté pona
en tant que professionnel il y a média tout ça on est capable pour quoi impressionner tout. C'est ça aussi, aux en raison parce que tout à l'heure na otuku tobeto li selon avant to banda émission que confrère na biso basalaka mo échange de paroles na concert mo boy vu ka moni biso na ba Jordan tozaki wana azaki quelque part na mona mo apoto bazana ye directement bandi ko lobela confrère wana mabe yo linga na kangiso peso na kangiso ozana muto abimisa te pourquoi tout ça qu'on a pour impressionner aza impressionniste parce que à monaki biso tozaki wana bana basi na ba mbala bitena fina ya oyo po azanelo ko loba te so tozaki telinga sa bongote alinga ha diminuer muninga et déjà yo ozo sala ba tapage belé na zananda kuna za okende pa ba bote lokote okendo sunga même pas bango mais libanda olingi ba yeba que non c'est toi la reine c'est toi le king na ebité côté na bino mibali olinga ko yeba na olingi kaka batu ba mona que non tamo na voiture mais so tali bande ko nem so souffrir classe no babandité msubano yo posana bango mso bota bano babandi classe té donc il faut éviter babiloko wana nyoso c'est pas bon nyoso ba mona keno yo wana yango nde ba obwaka ba maladie yango wana nde ba oke bundana ba esprit o mona non il faut nazana nganga il faut nazana mutu nanga bo oso ameki ngape na attaquer ngango aleki banganga nyoso mama on peut ko si ba complètement banganga ya somo na ebisio ya somo oui na roloba bonebi ke batu ba roloba na ba commentaire ba roloba ke c'est que yo pe na onzima na ba commentaire na bango parce que ceux bango ba solo tu es toujours brillante ngala kaka ongenga kaka oza esprit sérénité naza non wana kutu fo non o barango ke naza sérénité naza pe na mutu moto ngaya protéger nga na molili non na sambela na aseka na respectera so eza prière na respecta ba jour no mona limwe so eza que non c'est donné na bino na ko sokolater 2 jours na mela mai kaka na 18h na ko liate na ko vanda boy pona na zwa résultat nanga et puis nzambe ayoka non zwa eza te que non nde na briara boy mutu mo kanisa na za poudre na ngai mo kutu ba mi bali ba confrère bino mo bozwa ka bosaleli parfait na ngai msu no zanga pe bono bien na bosani nga na palais na zui ya Shadrach pe mo poudre na nga salela mais so eza de mutu makam sak yango muna ko fungula yo ko fungula mais bato bazana bikila wana en tout cas yeba que non mona boyo partant mususu rano na esprit serein pour dans mona ba signons déjà maman na tatouage na simbate quand même na la saka na musika oka boota musura na serein ça là que non o attirer plus d'invités o attirer bato balandaka o mingi na média po ba code yaka eza même pas yango sirène oyebi moko eza so mutu alati ba esprit wana moko azara fané parce que so boti na monde des ténèbres mo fané mo mona ozo briller makasi donc wana okoti ba wale na bango kuna monde des ténèbres mais moi je suis pas comme ça nga so mususu ko kitana nga loba na monanité na internet na limo ezate que non na baby so ni non so mona na trop na rose pe fiancé mo bien mobali mo ba non il faut arrêter na tika pe ba jongo pe ka lukuta nzoka na ngolo okiko dans ces momentané donc plutôt momentané que c'est périodique période où rené na mutu suka si après OK non linga o changer za ku makambo te ke na période na ke na parce que na kozana mobali moko ndeti boza monde entier nde ba otala biso donc na opesa respect na ba papa ba mama ba vieux na nga ba sœur na nga nyonso batala biso ezate que non période on a vu mobali au période atikisinga non eza soki na kutani na chance ya ozana muntu malamu na ndi ko travailler na moni que non il y a vraiment na côté na makamo bo ezali que non il y a sérieux alobi que na tika je dois respecter mon homme parce que mobali il faut qu'on respecte déjà nanu kutacho na ndakuté mais faut za un minimum ya respect wana parce que to yebite msusu makampe ko kyo baluka boy alongolinga na kin na kepe boy makampe est bien mais non tant on a respecté déjà ba parole na été déjà olongola moi confiance mais tant on a respecté na moni que mobile na lobi na tika non na tiki na vandi na moni que makambo e marché bien mais so na moni marché bien té non continuité je suis pas lâche na tika na nga na zongeli musala na nga popé lelo oyo ki songi écoute ça million na biso ba journaliste ba comme ba songi ba créer kutu ba clan oka o clan ya batu ya banani ya ba fali ba kin ba tonga mingi ba ya o ba journaliste o ba sara mingi ba émission na batu ba faire na batu banani oyo et puis batu wana ils se disent des professionnels okuta na ngana ba on peut courtois ba on va venir na bino et puis
Bah d'ailleurs coup babenga ko peta musu batangela OK tala mutu boye songi mutu boye songi mutu neti eza nini te na bité si je peux me permettre Shadrack Maralo na tangango to vanina Shadrack appelle émission mutu ngato sala babenginga en tout cas to regrette to sepela na bango mingi ba sala ka émission na bango Vincent est-ce que non ranking oyo ya makambo ya fali so rebime so makasi beza Vincent mutu lukango pour Vincent soit yambi ba tu a fali aposa ba sala bango ba ilo mo babi misaka ba be ya fere est-ce que ba stemai wana tellement que ba sola mingi na fali poza no bana bandal ba créer ba rando moko boy ba gloria wana tellement que Ken Piana Ken Piana nani confirme d'après ça là je ne confirme pas yokaki après ça bango $1000 bazaki na pas RFI pour ba créer ba faire chanter et ba monsieur mususu et makamunyo soana est-ce que nous sommes aujourd'hui journalistes pour nayango en tout cas pour na makambu ya Kofi na kolongwana nwana parce que je suis pas là-bas je connais pas trop na makambu wana que ba pesa ki ou bien ba pesa kité mais pour na makambo ki songi en tout cas bino batu bo mesana kotonga ko vandela batu ba kombo ko bo mesana ezala basi za mibale en tout cas il faut botika et botika ko sala ba click ya ko kotisa ba buzo ba na bino pas ba artiste na biso en tout cas faut arrêter soko za na rando na yo na Gloria ou bien za na rando na yo na Mike rando na yo na Stema rando na Ken na bato nyonso oyo yebi rando na Barbie en tout cas silisa ngona ngai silisa ngona et non kende okota ko baby sa esprit ya batu musu no tala kuta finga ki artiste bo pona babo sala click po bo banda ko attaquer mutu en tout cas il faut arrêter boza ba responsable ba musu bazana bana ba bota ba musu basi na bandaku en tout cas ceux que ozo se respecter bon ote eza passer parce que musala oyo bato bele to komi ko zoango to cha biso en général comment on dit musamo ya matembele ya pamba soni non eza musalo ba parents batala rabiso ba autorité batala rabiso et non parce que les internet reçoit l'émission kotozo kwanza na so lipeka ou bien kotozo kwanza na so kibe wapi non c'est pas ozo respecter bato ba otala biso convenablement excusez-moi on va dire convenablement ozo ça l'émission na yo ozo respecter bato bazolanda yo et pourquoi qui sont na mituna non pourquoi kotonga pourquoi qui sont pour zwanini tant ozo ça l'émission oyeba que ozo respecter bato bazali bosona ozo ça maintenant qui songi comme Ernio somona oh balobi Gloria fingi mututel oh Ken Piana oh Jeffer oh Barbie oh nani pourquoi tout ça il faut éviter babiloko wana ezo pesa biso honneur on te ko taba vu na ba chaîne na bango kasi yango nande ba benga buzz donc comme baloba que non oh nani auta ko kufa tiki biso DJ Arafat ikola ba buzz yeba ndima ya sala babe ko DJ Arafat a uto tika biso kala mingi ta ezaki likolo kaka ya ba buzz ba buzz wana ya wana ko maragano makambe ko mi pe réalité donc ba buzz bango balingara ernio soko finga ernio soko tonga ernio soko bono zwanini tango zo tonga donc ko manani tongo to ndenge nini donc epesa un peu honneur ta donc ole ka ba po ba ye wana tonga bato ata bando beta masolo que yo za la pe wana mbamo ba tika Jeffer tika ye wana ye eza bien te otika Jordan ya kendara rotonga ou bien ya ke refunda c'est pas bien en tout cas mais le oyo ba te belé banda ko reprocher que Karine Mokonza za la kabo Karine Mokonza za kabo je me rappelle tant le kambo moko ko la kayo o batno se bat bolanda biso ba yebi quand même mais yem tazaka la première personne ya robenga sur la bouche autorisée que non voilà le camp peut komeka ko étouffer vidéo parce que wana à sa petite sœur mais en dépit de tout ce qui se dit na kombo ya Karine Mokonza za boye Karine Mokonza a créé la problème Karine Mokonza ça yo personnellement au baranine bangonde bazaka hypocrite vis-à-vis da etonde déjà wana za grande sœur nanga ata koko longwana ma internet donc ngana yeba Karine Mokonzi il y a très longtemps et après j'ai dit merci à Karine Mokonzi olelo a commis autorité morale donc merci na yo na ba message na yo na maram tozo sal en tout cas nazo recevoir en sur 5 sur 5 merci beaucoup na oya sala bato balobara mabe sur Karine Mokonzi en tout cas et ça la nga pasi et natikala jamais nazata na vidéo moko tonga na sala contre Karine Mokonzi mabe o bato bamona ya Karine Mokonzi malamo bato bamona ya Karine Mokonzi wana et dépendaka na bato wana mais nga en tout cas natika rozoya na mabete et lelo so ezala que non nyonso et kota par terre vidéo et liama et tout et salama et loromo et salamate yo yebi eza pour Karine Mokonzi et puis na lobango na makasi nyonso eza pona Karine Mokonzi
alakisanga ba conversation tala boy talelonga na sali peti nanga okufa to tika ka mutu o nyoso batu boloba koyoka ngo te kotanga kutu ata commentaire te ko kipete o amuto tika mutu lio Karine Mokonzi to loba ngo na banenini elelo Karine Mokonzi elle est où, elle se trouve où? En Europe. Karine Mokonzi na onyoso batu ba akiza na onyoso batu ba yebi na onyoso ba sala ba je ya ko publier ko loba ba ya ko tchala salité na bango sur Karine Mokonzi. Mais Karine wana kaka akutana na batu ba tinare ba 2000 ba 3000 dollars na kina nga na mona somme Karine Mokonzi ba 3000 ba 2000 aozwa. Et puis na poto akenda kuna kaka le même bateau ba finga Karine oboy ka bango wana bazonga so Karine oza totindelo moko donc voilà non mabeo bato baloba pona Karine nga mona ngote asala musala na ye wana eza vie na ye. Ce conseil to conseil ah non Mokonzi tala boye et bien te betango bopo le ka bien mais mutu nyoso za na mabena ende tu yo pour vanyoza mabena HM na mabena junior na mabena ngape na mabena nga et pourquoi ya muninga ka bochela ngo sete bo vandela ngo non. Donc il faut éviter wana tozongelika kisongi batu mususu balinga bazala bien na Karine tilelo mais vu qu'aza entouré na batu mabe ote fina ye si asala nini pona osala bo mais batu batala ka kota mabe mais botala pe kota bolama mutu mabe ti wapi. Mais abiba ko finge belo e bimaka na ipeza ka tête nango ipe a collaborer pena bato ba finga bato na station azaka toujours derrière makambo nyoso mabe bimaka wana c'est pas que je suis contre tout par rapport à makambo oyo ba makata mususu tout ba oyo yebi ke Karine Mokonzi na sima ya mabe na bango atindi bango bo finga na ebite équipe nationale équipe nationale non ba charge excusez-moi ba charge ezawa ba charge bango na ebite ceci de bazwa micro bandi o finga ke Karine Mokonzi atindi biso to finga yo mutu tel to finga mutu je sais pas pour na yo kana émission bongote amsu ba chango en ligne menga na tanga entre nous soit dit Angela entre nous soit dit yo kan singa no ndeto zala ka boto sola ka bien na ta msuna posta o finga ngata msusu Igor Mito na biso Angela fo finga ngata kutu depuis na ndako soa nae depuis la kanga ko datika jamais ko pesa ko yo ka so leki na télé o loba ke non voilà Igor kutu depuis je fanda bwa ka kutu sola kati o loba ngote po bi ke non vita msusu charge na ende ngazali. Oui, là c'est vrai que o loba ngote vie à respect à mutuana vie à makambu na pe mona ke soko bimisi yango c'est sa vie à relation pe boanango so bimisi yango et sopa mais déjà moi je suis pas dans ces sales jeux nanu natika ko kate excusez-moi batindanga que non finga mutubo finga pendant ça la ngote zape éducation dans ça la ngote en tout cas c'est que je sais Karine Mokonzi aza na famille bien abima na famille balabala te soki a commencé mama kamne wana eza ba plaisir ya Karine eza ba plaisir na ngate eza ni ba plaisir ba frère na ye ni ba plaisir na yo eza ye et puis ba retomber wana ezonga epana ya Karine Mokonzi jamais retomber wana ezonga epana ta ku Jeffero vraiment ba bengo yo vraiment yo Karine Mokonzi ba benga na kombo na yo ba loba mabe na yo ba loba ya Karine Mokonzi te en tout cas mutu na mutu ayebi nini akenda makamne na vine so ba cheyo que non ofinga rabatu loba omikoti pe na buzoba wandi ofinga batu soki ba loba ke Karine Mokonzi za tête ya ba makambo belé za ramuta fingi bo en tout cas là je mets close nga non défendre batu wana te non défendre pe Karine Mokonzi te wana taliban. Mais sinon je vais te donner un exemple qui est vraiment palpable. Est-ce que tu sais que il y a d'ailleurs une télé-réalité où tout ça les récemment il y a une consoeur de nous Cynthia Kapashi azana zemi je ne sais pas sur yebangote sinon je t'informe. Non na yeba été informé. Et puis est-ce que yebi ke ba charge tous les charges ce sont de nos amis ce sont des confrères. Yebi ke ils sont au service de Karine Mokonzi. Oui, je sais. OK, d'accord. Yebi ke tant ils agissent tant ba osa likambo ils aura toujours pour na ko rendre nde balwaka rendons gloire à Dieu. Bah, on se pour rendre gloire à Karine Mokonzi. Je sais que Bazar Pona Karine Mokonzi. Et puis, non, j'ai pas fini ma question. Okay. Et puis, est-ce qu'il y a que ceux qui ont aux problème na Karine Mokonzi et que charge moko aya fingio, a fingio pour na Karine Mokonzi. D'autre part. Et puis je vais te poser la question. D'autre part, non. Oui. Oui. Ok, oui. Si que le là, c'est connu de tout le monde que non. Si tu as capacité, Gloire Lang bayoka na raté na Karine Mokonzi. Si tu as capacité ça na zemi. Ba charge ba osala télé-réalité ya manga moi si moko aza soki ndenge ba imitaka si tu as capacité ba kiki peka.
alati lunette azana zemi yebisanga so quand ils font ça lobi to monango ezala posté na mur ya Karine Mokonzi. Tu veux dire que Karine Mokonzi est toujours innocente par rapport à Makambouana? Déjà, dans Zongana Nusima, est-ce que Cynthia Kapashi Azaki PKPK? Moi, je dis non, parce que Cynthia a moi si. Maman Emilie Bima. Tu veux dire que aux ignorantes na Maman Emilie, Nayoka Babouaka, Maman Emilie Nzemba. Maman Emilie Nzemba, Motema tous Pépé Yambetul, c'est autre chose. Mais tu es quand même accro à Internet, Angela Poupée. Quand on dit Maman Emilie, Moutinho, ça veut dire que non, c'est Gloire Olangi. Et puis, comme on a Eutiwa, pas ba charge. Est-ce que les loyo Gloria Olobi bien Gloria Olangi, donc c'est son nom. Maman Emilie Nzemba, Eza Kombo ya Gloria. Pareil, ne va pas ça nani. C'est pareil, ne va pas ça Karine Mokonzi Kombo nani ma Bolin, c'est pareil. Quand on dit ma Bolin internet, tout le monde sait que c'est Karine. Elle s'appelle Karine Mokonzi. Ma Bolin Eza Oyo Batu Baloba. Son nom c'est Yoka Karine Yoka. Nabi que va faire Karine Baza Karine Mokonzi comment Eza Mokonzi Mambolin. Mambolin. Mais dans ndenge internet ne ba mesana ko pesa ba changer ba pesi Mambolin. Ndenge ba charge ba pesa Gloire Olangi nani Mama Emilie. Maintenant, je fais close na biloko wana na zongi nanu na makambo ya Karine o balobi que ba sali télé o yozo ebisanga que ba charge ba sali télé réalité pour na nini pour na qui ceux qui PKPK. Et moi je respecte tout le monde. Na yebi que Cynthia Kapashi komone Cynthia Kapashi onga na yebi. En tout cas ceux ba tchai na koma qui PKPK na yebi que qui PKPK c'est loko epumbwaka. Cynthia pumbwate atambola kazana 2 pieds sur terre. Donc apumbwate. Ngana yebi que Cynthia Kapashi komone ngwana. En tout cas ceux qui bango ba sala bongo. Est-ce que c'est Karine Mokonzi ndana kina? Karine Mokonzi na Congo ta? Karine Mokonzi na Afrique ta? Karine Mokonzi na Poto. Autorité morale. Est-ce que avant ordre comme pas ya bateau ba exécuter. On fait la case sur place na. Karine Mokonzi a pesi ordre yebi singa que non Angela non nakolo ba bon na kena ngono na ndenge mususu. Ba yebi singa kende ba pesi nga ordre mo kende o ke boma HM. Mutu apesinga ordre et puis na ordre o HM apesinga HM mutu wana za mokonzi nga HM il faut na exécuter non tala film était que ba yebiso ke boma mutu wana okepe pa mutu wana obike no tala ba yebisinga ke bongo mekima toujours dans ce même contexte toujours dans contexte wana ba charge vu que ba yebisi bango et pas Karine Mokonzi s'occuper ba yebisi bango parce que c'est toi qui m'apprends ba yebisi bango que non ba charge ebo kende bobo sala bo na kati ya batu wana nyonso il est très azaté. Enfin bâtard ce na koloba azate bango nyonso ba intellectuel na onga na yebi muna et les autres et tango ba yebi bino bo sala loko bongo moi je ngala cause appel na clic wana mais na sa quitter na loko wana na boyi na bimisa mutu ke azaki PKPK voilà tout ça la boué toujours dans ce même fil d'idée donc on va passer sur exemple on va passer sur ordre que oboma mutu tel. Supposons que l'ordre n'est pas venu de la personne, mais quand même tu veux faire et l'ordre tu informes quand même. Non, tu informes quand même la personne. Ouais. Voilà, poupée, na inguna kende ko finga Igor Mitu. On a informé yo. On obé l'oroté. On réagir té. Donc c'est non, tu as quand même responsable. Tu n'as pas que non ah kundeza na ngina mela kutu poison mi boma. Aux réactions des années. Non yebso tikat. Voilà, websa ngana tika. Na so voilà na ngina finga ritika pinda websa. Non yebso tika. So lobi na ngate c'est que so lobi na ngate et puis n'oubliez pas que non mutuana aze nemi na tant on a vu que non na kende ko finga nemi na yo o réagir te ngelo bani. Oh mais ceux na réagir te na koki na ngapo réagir te eza ba sentiment na koki na ngapo tika yo ceux que ozana ba poso que tout le monde a peu mutu mo à se pendre bon ngala sala sentiment nanga et puis omoni photo nde na beti mutu ngo ozango poster na mire na yo c'est une manière pour toi de me remercier to eza façon na yo ko déplorer acte na ça. En tout cas eza nango manière monter à ko pesa yo encouragement na acte sali mais ceux qui a posté ba charge baza sur na sima Karine a posté loko parce que bango eloko nyonso basalara Karine Mokonzi a postara parce que baza batu na ye o bazo simba charge na ye awana kin eloko nyonso basalaka oui eloko so basali amoni que non eloko basali boye bango pende bazana ba charge yo éviter que ba musupe ba benga Karine en tout cas posté yango par deux sala makambu eloko nyonso basalaka eloko tout na yebi il y a une consoeur tozala na yebo asale loko abi non Mokonzi en tout cas posté yango po sala makambu peut-être que ezana na mutu Karine te Karine asale on a plaisir pour ayebi ke bo bundele na Congo voilà eloko nyonso eloko non
obelo ronyos basalaka soit bango babenga Karina posté soit Karina postaka ce que parce que bosola kana Karine Mokonzi s'il arrivait que lobby ba fingi yo Karina posté yango ça va pas causer problème pour bango basali yango so banani ba finga ba charge bango ba charge bana membre ba sino so ba fingi yo et que Karine a posté mais on a Karine bosolaka ça cause pas problème pour ezala ngo bango Karine temuta sali yango déjà ba fingi na na problème ni attends non loba na fingi ba charge te na fingi ba chinois te na fingi tête na bango te Karine Mokonzi donc ngana zoloba o eza réel siko ba fingela ngani tu as dit ba fingela pona nini est-ce que soki ngana zuizemi soit yo zuipo ngana za mwamba soko yo zuizemi etali ngani oyebi ke ba finga ka muto oyebi ke so bwana mutu moko non ba swani sara muto oyebi ke ndeti tozana oboto ana ba rando na biso mais so yo bandinga to oyebi ke ngape na obanda te mais soki na yoki ke emso zuizemi na ye abandi ba onani est-ce que émission monte Cynthia sali que a lobela Karine ou bien lobela batuma mabe lobela batu c'est pas je dis Zemina Hebo qui nous c'est en télé réalité qu'est-ce que ça a à voir avec Karine Mokonzi na Bacha pona Zemi ya Cynthia déjà aza responsable déjà soit apporter Zemi wana aza ayebi le pourquoi donc non c'est basé na Zemi ya Cynthia te Cynthia za moi mukete bébé Cynthia za mukolo et puis Zemi wana eza ya mo limote papa na yazali na respecter mon bali wana na respecter mon kolo Zemi wana je veux pas parler de Cynthia je veux pas parler de Zemi ya Cynthia en tout cas excusez-moi wana voilà na bimi vraiment place wana je veux parler de gens oyo baza normal parce que moi non baza normal non lobela batu oyo baza un peu na bango kaka to loba maso na bango mais une fois est-ce que une fois internet pourquoi vos arabes Zemi wana c'est ça ange assez que là mon nzambe comment est-ce que torturer moi na bato avant comment est-ce que ba charge ba sa charna comme mukulu Mike Lukambalba que non kala mingi te Karine Mokonzi azokufa obi comment est-ce que ba kataka bilamba ba salaka n'importe quoi parce que obi sanga soki ndo lobi ke Zemi wana sur ezela mutango soki mukulu Zemi wana atali ba télé-réalité bongo et puis poster na page ya Karine Mokonzi tu trouves pas que nous sommes là pour créer ba oui ça pour nous créer ba problème mais balobaka l'homme sage voit de loin et puis ezana adage mo balobaka que soki adage on ezarani na bosani silence ezakuta adage kokola nzete kwei non silence ezakuta adage te mais silence ya mutu ebundaka silence ezara fort non senga Cynthia Kapashi toi na monde internet bino monde mutu botika ikende boy nde biso pe toye to kotika na baline wana mais biso to kota na baline ma buzoba te mais soki buzoba au départ ezalaka te elinga pe za boyete ke ba ndo saka na mwana waza libu moi je respecte beaucoup parce que moi na wana to ebite lobi ozala nani to ebite so pas yenda ya casser ma internet toi ki ata lobela monsieur YouTube tala ndenge ba finga ngata na zara na mokili eta on na zara na libu en tout cas bokata makambo là je dis c'est moi pour na izaka bon mais en tout cas na koyebisa ba charge o ba frère nanga na ba sœur nanga to bunda na biso na biso to swa na biso na biso mais to éviter makambo wana ya kofinga na kaya koloba boye Karine Mokonzi autorité morale Karine ane na mikili 4 saisons Karine a mis qui libère échanger tout échanger olia mbala olia ceux qui ba frites ndenge nini wana na monnaie photo na profil en tout cas na bise no canaux donc talera donc tout question ya suka poto 6 c'est pas que je suis contre Karine Mokonzi et encore moins contre Bachar est-ce que bon parce que c'est ce qu'ils se disent hein babi que non après chanson hommage après ko bimisa laissez-moi tranquille après ko senga ko reconnaître Fali ko soana Fali et ausa ce nini ya utamsu ba charge ba créer loko wana po bazong c'est une actualité c'est la dernière question puis au petit message là la PKT Karine Mokonzi aka likolo là la tekalate peut-être au salelo au mombo mais ezala nango ndenge mo bien ezate ke wana ndela musa Karine Mokonzi pona monite ke elo wana ba salino pe na moni ba yambeli bango te na moni ngo pété que ezui gaz ndenge banzembo Karine yake ozwa gaz donc ezana ngo ka ndeka ba mesana ko sala ba actualité ba nani ne ba télé réalité mais c'est pas que pour Matsa Karine ce péni non je suis pas pour Karine Mokonzi, je suis pas pour Cynthia, je suis pas pour na ba charge ou bien ba chinois, je suis ni contre ya batunyo soana naza po na batutu na solo la awa naza parti pris ya mutute. En tout cas
na fingi mutu te na leze mutu te soki mutu mo atali video alobi c'est gaza boy en tout cas commenter ou commenter obanga ba charge bazwa ne ba charge bazwa nde nini nga na fingi mutu te so ba zwinga yi bango pe bazwa mati na fingi mutu te nga bango ba charge wana so ba zwinga na mabe ba ko finga pembeno ya choko ba rozala na puissance makasi te parce que nga mo na solola na on a autorité morale Karine Mokonzi so ba finga na nde nini ba banda no ndenge ni parce que na fingi mutu te na luka pe makamte na internet et puis na banga mutu te na banga nenzambe et puis je respecte bien mes parents je respecte vraiment na bato batala ngai so na zena respect na bango te mais na sala bablo muso fallait pas na sala mais vu que na respecta bango voilà tout ceci na biso les tout derniers messages et puis ba salutation bato nyonso balandio Poupée Barbie. En tout cas message na ngai ezali que tolingana biso na biso totika ko milakisa na ba internet ozali lakisa ozali ozate ko lakisa pete ke ozabongo pona impressionner batu mususu en tout cas côté ya ba ninga na biso nyoso to sala bo sala click ba charge chinois nini biso nyoso to amutu moko toza batu to vivana kin to éviter moi ba biloko wana parce que ba mususu ba ya kufa na biloko ezanga tina au mona o calculer mutu mususu ba yo sala un accident ou bien ba yo sala ezanga tina en tout cas je dis merci à tout le monde au balandaranga et votre Poupée Barbie à toi Karine Mokonzi la baronne merci na ba message non merci beaucoup et à toi l'honorable Alpha Imbolo et à toi la personne au Yambinga Jeffer en tout cas merci beaucoup et monsieur l'équipe bien au faut de la rappeler on peut partager na batunangai. Voilà, c'était là Angela Poupée Barbie, question de vous informer, de vous mettre au cœur de l'actualité. Nous l'avons réussi pour tout me camper qu'au là. Nous avons parlé pêle-mêle, on a parlé de tout sauf rien. Ce n'était qu'une émission et c'était sans contrainte et tout ça là par règlement des comptes. Non, je ne fais que faire mon travail et c'est de poser des questions et c'est à mon invité de répondre. C'est pas que nous l'avons fait par contrainte pour te prouver mon toto pour te répondre à mon non. On ne fait que faire notre travail. Je dis un grand merci à l'équipe technique Mbazaki. Un grand merci déjà à Madame Rosette Lafleur d'Hambourg. Un grand merci à Shadak Marayoul. Un grand merci à Kenzo na régie finale. Je n'oublie pas de dire un grand merci à l'assistance de Junior Mbouye. Un grand merci à Batunyon au Balandi Bisso, na Bosanité, équipe Mobimba ya Congo Lisanga D TV. Et tu peux parce que bon assister biso lelo et ça biso bien makasi nous c'est vraiment la famille. Un grand merci à madame Mirador Ngabou présidente de l'association Béni l'espoir fait vivre. Un grand merci déjà à Riti Kapinda, Igor Mitou, na Bosanité Aska, les barons depuis Turquie. Je vous salue, moi c'est Jeffer Mikwetine. D'ici là, portez-vous très bien. Quant à moi, je vous dis merci et bye bye. Mon atier, botalelanga. Congo température, ya maman Rosette la fleur, nadambu. Après avoir défilé là-bas, cité Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous avons information à temps réel. biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe asika yaya tobina Congo Température eye na mopepe asika Cynthia Kapashi azana zemi basé na zemi ya Cynthia te Cynthia za mwa mukete bébé Cynthia za mukolo et puis zemi wana eza ya molimo te une fois une fois internet pourquoi bozarabo zemi wana wana c'est ça ange azekela mwa nzambe comment est-ce que obi torturer moi na bato avant comment est-ce que maintenant je fais close na biloko wana nazongi nanu na makambo ya Karine o balobi que basali télé o yozo ebisanga que ba charge basali télé réalité pour na nini pour na ceux qui peka et moi je respecte tout le monde papa na azali na respecter mon bali wana na respecter mon kolozemi wana je veux pas parler de Cynthia je veux pas parler des zemi ya Cynthia en tout cas excusez-moi wana voilà na bimi vraiment place wana siko lokola c'est connu de tout le monde que non Cynthia Kapashi Gloire Lang bayoka na raté na Karine Mokonzi Cynthia Kapashi za na zemi ba charge ba osala télé réalité ya manga mwasi moko aza soki ndenge ba imitaka Cynthia Kapashi ba kiki peka alati lunette aza na zemi yebisanga so quand ils font ça lobito monango ezala posté na mur ya Karine Mokonzi. Tu veux dire que Karine Mokonzi est toujours innocente par rapport à Makambouana?
Je veux parler de gens oyo baza normal parce que moi non baza normal non lobela batu oyo baza un peu na bango kaka to loba maso na bango non senga Cynthia Kapashi toi na monde internet bino monde mutu botika ekende boy nde biso pe toye to kotika na balinema wana mais biso to kota na balinema buzoba te mais soki buzoba au départ ezalaka te elinga pe za boyete ke ba ndo saka na mwana waza libu. Moi je respecte beaucoup parce que moi na wana to ebite lobi ozala nani to ebite pour Karine Mokonzi, je suis pas pour Cynthia, je suis pas pour na ba charge ou bien ba chinois, je suis ni contre ya batunyo so wana. Mon entier botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur Nadambu. Après avoir défilé na cité Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous avoir information à temps réel. biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe asika yaya tobina Congo Température eye na mopepe asika